Bonjour, bonsoir les abonnés de Sarah Tola TV. Ça dépend de l'heure auquel vous allez me regarder. Et Kabomo, les amis, votre humble servante Christine, vous avez la diamant noire, le bonheur, le bien, la vie bien. Ce moment, il y a une chaîne de Dieu, ça pour la Moussala, Moussala, Kakane, Moussala, toujours Moussala. De l'eau, il y a un espace bijou malanga. Donc, il y a beaucoup d'animaux qui ont été mixés dans le ACP, ça m'a na mambo ya sala na ba œuvre na ye tout ce que ba œuvre on peut continuer donc na yende to ko meka un peu ko le la musique to ko le bela pe ming makam na ye to le bela pe état de santé na ko biso to ba ki ade a wuta ko bela azamo ko ya ba artiste na biso a faire la biso le faire malamu donc santé na ye qui privé na ye les autres concernés biso donc s'il y a un problème tu dois na pour na ko luba so za makambo bino ko za ko sa mo ye ba tu za na pour ko éclaircir bino donc quand de bozo mona alimbonda donc azana bambunda na ye donc akobanda nanu na maone asalaka ye puis tokosola na ye mingi koyeba soki les abonnés de Sarah Tola TV me comprendre bongo ezali bongo doyen Ali Mbonda donc mutamna musana etant tolo bambonda to mona nde Ali Mbonda le doyen Ali Mbonda bonjour. Bonjour. Plutôt à l'espace du malanga bonne santé posé du toko dans le loin nzambe na waka awa eza nango esika na ngai ya moko na travail kaka mpona toujours ba improvision na osala ba rythme ndenge ezalaka ekate professionnel sambe na kofanda kaka bongo ndenge papa mokonzi alobaki chef de l'état tongoli chapeau mikolo balingi tozalaka nani calme après kobanda babulo mais omoni na ndenge akuzu totravaille kaka na ndenge mpe ya lentement malembe mpona koimprovise bamayele mosusu ekotaka kotaka omoni ngai na kati ya bijo malanga awa voilà. On avait fait un confinement, donc pour travailler sous confinement, afin que tu confirmer ici là pour pas répondre à l'activité na bango normale. Doyen du monde la santé na eux pour préoccuper qui nous sont télé que nous t'es coupé là. Ils qui ni les kende ni tindo bitu boy. Moi pour ça ba détail na bateau ba dina kali o ba bitu ni ça même to ba ke doyen santé kitoko na pesi ngolungu na remercie nzambe na bongo yenda zosala ngai na prophète na nga na Lubumbashi na pesi bambote bangotu ndenge ezalaka kaka na bana poto nyonso tu bazali na susi na ngai bana poto ebele basungaki ngai mpe batikaki ngai mpe na joli mayala tuju mwanga playboy Shisha Mabwana, batebele batikaki nga te Garisha Moba, Bosi Moba, Chuma Njongani, Mishada ya Santa, Alemwela, batikaki nga te Kule Ngange, François de Gaulle, Bisenga Ngolu, basambela epo na nga Patu Masita. Donc on est vraiment en forme. En forme. Doyen Ali Mbonda to bela min album to du ke aujourd'hui ça yoko ko beta rambula o misalbu ko yemba to sa ndeni mais avant c'est là to zo ngano na origine to ça là ndeni maison mère vous nous a ko volé ndeni awa ozo misalbu oza toujours na maison mère to o sal déjà orchestre mais bon so za maison mère o misalbu ba bilisa o bi on a fait maison mère to o sa o sa na za musicien maison mère nazali doyen nami doyen à maison mère obligé tant on va tout va aller à la maison mère
bayebi ke musicien de la forêt problème eza te na ndenge mabe te lelo siko bonso maison eza te obimisa album te fo bimisa ozala ba œuvre donc kotinga est-ce que omoni bato toza kanga moko na improvise nasala mayele nanga ya mabe te toujours pale baboya pale te pale otikalaka pale mais fozala ba œuvre fozala na masolo fozala na ba force moko boye papa pe na ndenge mabe te akoki ebulo te me nga nakenda ebulo kote moko mpe nazolunda nazomina ye na pale oyo ezalaka babiloko na nga eza biloko na nga privé na ndenge mabe te na ndenge cour ya sous-sol namona eke na tala na nga na ndenge bato bayelinga te kalise doyen fo nazala banzimbo na nga ta 20 ata 10 nakoteka ata 10 chanson nakoteka mpe 6 chanson nazwi mwa meya nazongi mpe famille na tana donc eza baevre na ndenge na nga ndenge te ke bien ekoma be problème moko boye po yobetana na maison mais okosa album te ezalaka te président oyo apesa bato nyonso bya bachance motu to azalaka na mayele na ye yango kozala banzembo ya bien contacte barelation motu tutu yango wana omoni ngai mpe nalbai te fona bato bele nde basengaki yango donc fo beta album yo tala kutu oyo baya nsima na yo babeta baalbum na bango basala boye yo mpo kobeta mpe album mpo bato basanti mpo bayebelinga kaka na tia bachamp moko bato bakasi bato volonté na nga te bato nde basengi ebele partout na baeurope na Afrique du Sud jenga Salomo bato wana basengi bazotia danger te so sikoyo baotianga danger ndenge nini bato basengi seke bato wana baza bapatron baza kotia danger ndenge moto mosusu te azanga neti na bimisi album aresi azwi mosusu bafana asimbi te bongo nga motu nayebi deja mosala baotia danger te batali talent amoni ke naza ancien na doyen de doyen fo nazala mpe na bamarchandise na nga na ndenge na nga na ndenge ya mabe te eza lokola bokende zamba bokelukaluka motu na motu mpe akokota kote moko boye abimisi mpe eloko moko boye oyo bato mpe bayebaki te bokokende bino to boke chasse motu na motu bopanzani na zamba mosu akoya na nzoko mosu akoya mpe na makaku mosu akoya okomprendre motu na motu akoya na makambo na ye ezalaka bongo olingaka te na vie ofandaka kaka otikali kaka kibiba non ntango bato bayoki mposa basengi bango ekeka alimonda abetisa biso baeloge de lille abinisa biso na baeloge bacaresse na banisebula banga ozo comprendre bagarisha moba ngala oga o bato baloba me président nanga oyo balobaka anda oyoka bato na lasamba zoye te moi question ekoti na maison mère ozwaka mpe temps ya kosala ta chanson moko oyebi teke baeloge de lille eza yanga nde oyebi mpe otuna wana poza ya mission bato deja bayebi ke na maison mère première chanson c'est ali mona yango nayeka apprendre yo bongo boni oyebi te bayebi ke solola bien première chanson ezalaka ya ali monda raison sengo oyeba yango te nayembela yango ayemba yango okolekisa ntango ya pambanga na nsima zwi ebunga nga na trésor toyokanaka libala fidélité première chanson na nga yango nayebi te so oyebi yango nasolola be oyebi yango oyeba te ndeni journaliste nyonso ya mboka oyo ata basere nanga bamamilela bato tu oyo badedone yango o papa zakari wana honorable camarade wana sikoyo camarade ayebi nga nanu o azwa naye na palin grand frère nanga batangani na item lelo ga nanga ka colonel ataka koma général wana mwasa zakari classe moko mwa motu bazwi badiplôme na item so comprendre ezaki ayebi nga naye na palin papa na bamakambo bandini ayebi wana leki ya josé colonel simple wana ayebi so po comprendre biso toya bancien ntango obianga doyen ancien nanani ser mosusu ser na oyo aosala nosonga na nani salatora bato bayebi biso na camarade ne mosusu nani wa bwana wa mosusu mpo bakomotimanga ndeko nao kaka bakotunde bayebi biso famille biyomba je crois motuna donka
biso bien que badoyen base mpo bango mingi bazala trop bamusicien tobeta mingi masolo ya album po album ndenge mpe ezoconcerne biso album ozobimisa eza produit par maison place oyo ozali to ozwi dia baproducteur bakozala ata ba4 oyo deya bakontataki nga producteur mosusu aza na Japon azoya aza na studio na ye akotaka bamba wana nzela bon marché azoyaka te soki bavole bandi azoya na madame na ye aza na studio na ye studio wana bainaugure te eza déjà bainstalle tout alingi sikoyo inauguration na ye abandamba moko produire ngai po ayoka bachan na ngai na bainternet ndenge tobetaka chan mosu ya mindele na bato baoyemba ndenge na nosaki déjà yango wana kontataki nanosaki déjà bato baoyemba Chetagola Riche Desi Mawete na Innocent na Miel de Son na nani Boalotin ndenge namonaki kote bachan ndenge baza bakolege na ngai tobanda na bango tozala mpe na bango etalaki ndenge album ekende kota animation nayebi ke Bill Clinton général abanimateur na baanimateur mosusu tokotanga nyonso te oyo tokomona ete ye mpe fazala ngana amuta bato album ezaka oyo te lobilobi mosusu ekoya toloa te wana ya liboso bato ya mibale na moni fa nazwa bato mpo ngana amuta bato wana nyonso baza bacollecte na nga bandeko na nga nde tobenganaka ata baleki na nga baza na kati mo toza déjà famille to bacollecte donc yango moni natala itala na ngai namoni ke percussion mo te chant na yembeli vraiment makambo basalinga vraiment basalinga mabe ngali petit tango kitoko famille iju malanga kitoko famille ndeti me bijou wana wayemba ye alela bachan na nga ebele oyo su chan nasalelaki aza na de chan apona moko mpo bato mosusu mpe bazodemande ndeti nani zai na mwana mvama azodemande mikolo bamwa benka zai na mvama eza na basango afa joli mayala ye mpe susu aza na chan na ye mama Patricia Bokonzi na fille du sud aza na chan na ye donc baza ebele soki totalaka moto oyo amonaki akomi pre na bamasolo oyo akopesanga makambo mamona betele me banzembo eza deja balelaki bato tu siko bazolingama tobanda bamona make te babandi vraimen na bastudio banini nga deja nakenda na ngai studio mpona kosalaka baprogrammation lokola nzembo boye kobanda boye aokomisa wana baordinateur na baingénieur bango nde basalaka biso ete son ata biso tokobeta me bango mpe babetaka biso evimbisa son tokane bason mosusu na baordinateur omona mpapa chana eza kilo ezala mosala na bango yango tozosala moko mpo eza mosala mwa makasi jamais kaka okoti esili mama osali kosili non bango bayeba programmation saleston ebeta boye ata domu ekababeta me bango mpe babeta domu mosusu ya ordinateur na kati ya studio moninga eza mpona oyo nga atanga nde na babeta percussion bakobakisa susu percussion mosusu okompona ndenge pareil po evimba esala baimplice batutu bayebi na bango etosala eza bulo makasi so bosisi nsima wana no tofandi gitare ekoti apres badrone bapercussion bajazz bangongi apres animateur bayebi ya bosali bango bafondation ndenge ezalaka bango bopanzi teke Chetagola ye père de famille président aoya panzi Innocent président mpe aye apanzi mpo bakoma dia balidere baa baprésident bagroupe c'est normal faut kopesa bango valeur wana ate ke yo na ndeti watana baambassadeur aza deya lider na ndenge na asala groupe na ye kambaka bato na ndenge mpe ya mabeti ata bamisusu mutu na mutu soki parfois olongwe ndenge ezalaka kaka ezali motema mutu via mutu sanga monike te nakolongwa na ngai ye mpe posala mpe makambo na ye bakomi mpe sous lider ezala nango gravité ne mpe tokomona badiego batututututu félicitation na diego mpe bonatalaki tokourage kaka babonne chance nzambe asunga ye problème eza nango te donc tellement mpe ayembaka na ye bien nayebiki akoyemba banzembo mpe ya bien bato mpe bakosomba na bango kaka ezaka likambo ya bulo ndule eza su te ke kokana baninga kofinga bato boyeboye tolanda
exemplaire ya banigérien tokota mpe sujet yango lokola kaka deja olobi na mambo ezoleka na monde internet ya kofingana bato bazofingaka faire soit disant na nkombo ya fali yo en tant que doyen ya musique congolaise okoki koloba nini na makambo wana bon ngai mpona nga doyen na ndenge mabe te nanu mpe natali na nga bamakambo yango te ke mpe namona mpe bafinga faire mpe bafinga fali mpe basabo nayokaka kaka nde mpe yo forme ngai nayoki na kotala boye nanu vraimen natali na ngai comprendre moye siko po nakotama moya te me nga napea kaka conseil bango deya baomba mikolo bapere de famille baza ba grand garçon bato oya babiro mosusu batikaka kofingaka bato yango nde tozoloba kofinga wana nabaza baémission na nyonso botalaka mpe oyo tosalaka nga bainterview nga nalinga kofinga te nalingaka fo toza bondeko toyebaka oyo mokolo oyo leki kofinga koswana kokritike baninga eza bien te yango moi biso te tolukaka meya mpo bana bavivre bato to bazalaka bien comprendre nayo oleko kofinga moto mosusu bafa kosepela bongo te falingaka yo fingi moninga mabe faire aza deja lider makasi fali po kabe aa lider makasi po barespect moko ezala bango na bango bazala bien bato oyo batindaka wana mwa moto mosusu efali atindi ete de faire atindi ete lomo balika donc ezalaka mabe biloko wana ngai naosalaka nzela oyo namoni ke mokili balingaka ngai na ndenge mabe te bayebi ke percussionniste asala bachamp asala baintro apambuna asala mpe bacrine asala bacrine na ngai ebele baya wera apesi mokongo batongi ye abana bomoni wera lekima masala sikaniela mabala ya wera apesi mokongo batondoni asala bacre ebele koko koko bana batika kepa eza yanga tuvuri mambo eloko apeme wiki nzango sobile okompana mame ataka bana poto baotala yo bayoka mo banzembo ata so motu mpa kozala na posa oyemba ye ndenge ezalaka ndeti tokobetana nzembo oyo innocent ata mwa 3 zenga mona fera oyemba oyo innocent oyemba na obiki tana oyemba lila obwakaka animateur DJ international eza ye na nzembo mpe watanabla oyemba bamie biso bazebele wana me oponapona kaka mwa bato kaka na nzembo ndenge innocent yali bandi so intro ya chambre
de Bangala. Vous avez ma camoudo. Ma fille, tu fais avec ma tenda. Tenda, il bande. Kito komi. Mana mukemana kubanga. Babutu na mwana mubali. Imana mukemana kubanga. Babotulanga Erike ila enda ila lingio bandeko ya kitoko mime tikina yo nalingie imana mutemana ku apwe ya kitoko ipananga etambo ya tunai kitoko ipananga inu temena kitoko mais des sociaux de guerre en Panzate, ben boaloté basala. Ah, les gars, les gars, voilà, préparer qui album moi monsieur là, le bout de temps on a été présent, talaga, a chanteur miné basala, et puis chanteur miné na mon équipe, balamo télé, album monsieur voilà, on a avoir une de ma, quand on est en boca au oyo ebito bomba bomba vous avez pas surprise mais to bomba na mona bitina na stratégie wana pesu mutu na lelo lita mabanga eza na ono kuna ba mabanga ba mamutu ba ebika ndenge sala kaka mama Marie Vangu na France précisément na Paris mabanga ezali donc tout ça libanga mabanga eza na ngwa doyen abi liste eza na vite wana na kusa mabanga Christopher Tungo en États-Unis ba mabanga ouais Lambert Litoipe Lambert Litoy, la carte bon vent, Hero Kazadi, petit na Liverpool, il va passer belé. On a Claude Fata qui na radio numéro 1, Fisso la maman. On va passer belé, on va aller la mabanga, on va boire café bango, on va poser un thé na poto boye déjà dans un mamoutabatu qui monte dans un on va Lumumba, Jetili Lumba, Dodo tapis rouge. Chantal la japonaise, Mireille la japonaise, Katia Bananti, wana tout le monde va partir en Zaïre, va lui passer, va passer de l'île à chaque. Donc, ma banque aux anango, n'engue change raté, nana mujinga, tout ça n'a pas, oui le monde, Nice Petro, Montana Kabumba et bien cool pour sa petite mais costaud, va passer belé pour ma banga, va léquer belé pour yo kakaka. Il y a un problème, on a battu dans la famille, on est sur la chambre de finance, la Basson, full play de London, la Basson. Il s'est Japan à London, à Po Firenze, Ousmane Kalouji. Banga, Binoro, Yassir, Yves Kombolo, Nézara. Sarah Toulati, vous avez compris, tous Ali Bomona doyen à Limboda. Donc, l'album est allé déjà en cours de préparation. Donc, à préparer, ma banga ou benga massivement beaucoup comme un numéro où ils ont les canassés. En plus, on peut savoir le numéro il y a la mer. So vous avez pour ça il y a doyen, bon pour ça les banga tout ça pour ça manager benga. Ça c'est bien mon caméraman privé David Menga, so pour nous benga. Donc, tout ça qu'un numéro au benga. Doyen, malgré le confinement, à quel album, tout album, quand même, il était pour la Soka Makambo et démarrer. Là, déjà, nous avons un studio pour nous faire la programmation de la BCO. Nous avons une fille d'Akamba, Alemouela, Michada et Papa formidable. Nous avons vu que nous avons préparé un danger qui tombe. Nous avons dit que nous Alimana do bulango mabato bazo bine. Alimana do beta bato bazo bine. Mama munwe. Do baluba.
sala rien balo titre album ayonde mtu bafobosani oyebiza non donc c'est modèle ambiance déjà aussi dans titre album ça Olieto Kondi Olieto Kondi chez Molly Chaîne tout le monde tombé n'importe quoi Olieto Kondi chez Molly Chaîne tout le monde tombé n'importe quoi donc chez Molly Chaîne tout droit donc tout va tomber quoi tomber ça 1 2 3 donc ça libanga mutute ça maki to ça maka charini to bunda sikoyo c'est que meilleur percussionniste africain congolais la danse mongi la idi makambo qui a donc préparé venanga ki Jabron ya Jonathan Bosse la nani veki nani venanga audience Karine Ziro Chiba Supichuki Fire Titea Batutu na pesi ba mbote Jean-Jacques Bwangala papa na ngai sur le Bwangala bango ba père na ngai Yves Liao Chocholi Bosanité Chochola Alexis Liao signé déjà nombre ba titres ils ont signé combien de titres nazana 10 titres mais na obimisa pense à moi tozana pesi mon tema na ngana na loyenge banda kabi aseni banda kabi ndoto na e kado ona embela kio tozana sur tendai vous comprenez à titre ngo na chepe ba komba ba pongo ta comprendre on nzemba tendai on nzemba sur le Bongala on nzemba pense à moi ya jenga Salomon na ta frère d'ici pour alina ba chana eza bangé I love you together pense à moi ni nyangonga na sali on comprend on a jenga Salomon Afrique du Sud, il y a nos imambres, les grands soleil, ils passent à Bambongo, les voir Mandibou, basé belé, na katia Afrique du Sud, na Djoubek, Baoyo Kabanzemo, bien, bateau tous en contact, sont en bandera, en solo, ou à Makamouné, Zalaga, pour apprécier, pour apprécier, donc tant donner quoi. Après, on a bien Sabino, on a tant tout en Salavana, on a chanteur, on a préparé. Donc on a besoin de maman qui nous a fait d'Akamba, on a fait Simbote Bana la plaine, Sami de la plaine, Massamba, Petit Nanga de Cap, Matobo, tout petit Simbote place aux Ali, Kevin Matobo, basé Belé na Poto, Marcel Yombo de Griffimila, Néné de Gaulle, Azaya Belé, Anissé Petro, Papa Oulomondo, Papa qui pour mon cher, on a préparé l'album Nangaï, Nandenga Mabete, Venanga Riva Telecom. Merci doyen Ozanota et Roboa Kamabanga, comme la son asuka émission vous avez compris, mais avant qu'elle soit asuka doit être non caméra. Olobana ba fanatique na yo likambo oza na mutingo oza poso loba peut-être la question va n'être s'attendre na tunyo ya ngote oza devant la caméra olobana ba fanatique na nino yo bombeli bango. Na bombeli bango album na moni tokolo ba lisusu te comme des grand garçon. Mon peu mutarolobela te pour ngape basala nga genre on a te ya koloba donc la question l'équipe bien la question l'équipe bien aux journalistes mo va bien maël vos chéri qui sera bien bana poto na banza bomo na yende la diamant noir do yende mutaosa makambo mikolo ezaye na kacha kina do yenda kangi matuki Sarato la TV moi ça motema monene moi ça motema kitoko lokole longi na ye wana ozomona petit sœur asolaka bien ni dembo yo momoni eta ninga zali bwana rabia lokola yo mama bi o mara pesi mbote batutu na pesi bambote tukako soutenir petit sœur oyo aza journaliste na biso kalate bomona na makambo osala ya minene ya danger tuna ba question bien aza vrai petit question sans polémique question sans polémique. Donc, tu peux essayer d'avoir un leader, surtout Mbote, grand-père. Avant, on peut savoir Mbote, question est souka ou répondre et puis on peut savoir Mbote, question au vraiment des questions primordiales. Le faut tout en haut, nous, doyen, au moins musique congolaise, donc, bandana moi et bandeli, sinon de tout comme on a souka, bidou bozaki, on a au moins bandeli. Ceux qui écoutent la musique congolaise, depuis les bandas, depuis le temps où on va t'attendre sur la grande calée, si tu as aucune de mes générations, ils n'osent pas. Et là, on dit que mon yézé ma langue na musique, et là, on dit que baby na musique, et là, on dit que c'est une fois baki ça, soit musique congolaise. Ils ont gardé toujours ma bonne valeur, ou bien musique, ils ont se perdre, ou bien évolution, ils allient, il y a bien question, et souka, et puis au bout de ma banga. Bon, question souka, ça va, bon, on a pesca conseil, que dit tout à la bien.
Zamba pambola bango batika koswana évolution musique congolaise évolution musique ça va ezokende bien avant bino mo bomoni balgérien babetaki totali baototidie bango toyebi bango imene na banza bomona ye bazenga loketo ndenge cartonaki monde entier oyokaki bazenga loketo binisaki forti na bamatanga bazoyemba shara na babina donc elakisaki ke toza mana force après tolongo wana na banza boka nzembo acheta gola zo cartonaki fort fali pour pas cartonner sous fort limusi na balgérien pour balinga basala lokola bapese bango bayoki sikoyo tomemi bango musika ozo comprendre bango sikoyo doya limonda so aye na babiloko oya ya lobaloba asala rien toyesu na eloko susu adesima ote poso bayoki international bayoka baflokorique susu ya danger susu pogezi maote so aza chance susu loka oza bandoki komwa tiki oza bandoki oyaki na vinanga loko ozo comprendre donc babiloko wana ekoya bapetita lelo bien satura lelo bien oza mwasi kitoko bien journaliste na biso bien azabwe chéri cameraman bien azabwe cameraman bien papa chéri minada bien relationnel lelo bien ambassadeur alelo bien igwe bien so bien salilo kuma banda bien ete masela lelo bien so bien so bebisi on comprend toujours ça. So baby si to baby c'est là. Oui, to zaki bomona alimbonda. Donc ton bo ka lidoya limbonda ndi makambonda ndi zoloba. Pour comprendre si nani to yamba ki alimbonda, to ngé to éclaircir tout yeba sur ce qui se passe na carrière musicale na ye, abete biso masono na ye, abete biso santé na ye. Donc nous avons compris que alimbonda se porte bien, aza na studio, azo préparer album na ye oyo kobima. Biso membre ya confinement esili donc album na ye kobima tozela bongo na kati ya album wana bavoix ya baartiste congolais oyo basalaka fierté ya mboka na biso ebebe mo atangi bakobo bozela banzembo ya kitoko kaka nde toyebi bato ba mosusu mosusu banzembo bato wana mposala mabanga bokomela biso na nimero oyo tokopesa bino mpe nimero ya lambert bokobenga bokokoma mpe na nimero oyo ezoleka na ba ya ekran na biso bokokoma bobenga bafélicitation baencouragement mpona mabanga lela donc aza wana à cœur ouvert à koyamba numéro na ye moko pe tokotia mwana bokobenga donc on est toujours là vous avez compris vous avez na nimbo la tokuna tout na suka donc oyo aussi c'est émission au boité sana pesa ba mote na ba oyo nga ba soutenir nga de près et de loin la pesa de ba mote belé vous allez tellement belé base na nga squad of young base facile bobimba je vois bon merveille Makele David Pembele Nasser Marco Pichi Loricia, Diana Miloko, Diviso, ma concert privé personnel, na peso bambo tebele. Je vois comme ça ma jumelle Nathalie, ma son, na peso bambo tebele parce que Nathalie, sans oublier mon bébé chéri Neftali Malka, na peso bambo tebele, Tantine t'aime beaucoup. Voilà, c'est la fin de notre émission sur Nzamba Zolité. On recoute à la prochaine numéro. Merci. Ouais, merci à toi. So bon bozonga pe bureau za na suite homme na la plaine na bon vent, radio numéro 1, Suite Homme, en face à clinique Louange, Zana, Moulanga Tuzana, Ndakuna, bureau na Pezana, pour nous contacter, Magamutu, avec un siège, na biso passe na concentration, bureau Pezana, na bon vent, radio numéro 1, Suite Homme, beaucoup de Magamutu Zana, tout dans l'agence, tout dans le Claude Fata qui est toujours le manager. Bota Tromi dans le Béate Fortuna Océane, le Gol Nzeza, Jean-Marie Kimondo, Yarsi Nzeza, la Ginzeza Maman Fortuna Océane, Pesi Bambote Mingi, Potokuna, famille Nzeza Nyos, Pesi Edinzeza, Matutu Kitokos, tout le monde en a Boyoka Batamtam, Biloka Danger, Mbondego Parler, Boyoka Noa Babiloka Ventilateur, Ventilo, Ali Mondaboumi, Ali Mondari, Ali.
Mambo eza ebele ye moko mokonzi Didi Kelokelo sincere bambota to kitoko.